bana mboka comme l'habitude toyer les sous côté ba kusolola toyer ba ni ezali koleka na mboka na biso République démocratique du Congo to robeta li solo yabulu yeke oyo esalamaki na ville ya Goma lobi ezalaki yombe makasi ville ya Goma lobi ezalaki masasi na masasi ezoli na esengeli toyeba pourquoi manduki ebeta makilobi masasi ebeta maki na ville ya Goma nini elingaki kosalama tokobeta masolo awa po toyeba au juste nini elekaki mpe nini ezali koleka na ntango oyo tozali na ville ya Goma na Nord Kivu. Polobi napesaki bino mwa ndambu ya masolo ke a partir ya 3h45 nde bayini ya Congo bayaki kosala de n'importe quoi nabetaki bino lisolo awa bakangaki mpe bango me ntango ntongo etanaki nde bulu yeke ya makasi ekotaki bulu yeke opesi mbwa mbwa aboyi na ye tokobeta masolo awa tokosolo à part wana bana mboka ngai nayebisaka bino ke Fidele Ambongo na Chole baza vraiment ba vrai pasteur te ba pasteur moko ya mabe ba pasteur moko bazanga éthique bazanga valeur bazanga dignité lobi mpe balobaki lisusu la senko balobaki lobi basali comparaison na makambo ezoleka na Gabon donc coup d'état oyo esalami na Gabon sikoyo esengeli toyeba basali comparaison ndenge nini mposa na bango ezali nini tokobeta masolo awa estce bango mpe balingi bazwa pouvoir ya mokwa ntombolo na makasi bango mpe balingi bazwa pouvoir ya peuple kongole na makasi oubien ndenge nini tokobeta masolo awa awa nde tokoyeba lelo estce baza bapaster ya solosolo oubien baza ya lokuta awa nde à part wana bana mboka tokobeta masolo ya bamobondo oyo toyebi ke basilaki na komine ya maluku nzoka mpe basilaki te baza kaka ti lelo maintenant fo toyeba bazouta wapi tokobeta sete awa tokosolola toyeba nani azotinda bango mpe bazouta wapi tokosolola awa bana mboka na kopusana lisusu mpona lobela situation oyo ezali koleka na province ya Ituri lobi nabetelaki bino lisolo ndenge bakodeko bayanduki bazoboma la population me lobi mpe eza na likambo moko esalamaki tokobeta masolo awa tokobeta masolo ya province ya Ituri e a part ça processus électoral nakokota mpe na profondeur voilà bana mboka Congo eza ya biso Congo ezali ya peuple congolais nyonso Congo ezali ya mokwa ntombolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Congo ezali ya Kimbangu Congo ezali ya Kimpanvita yango esengeli totelema tobundela Congo oyo Lumumba atikelaki biso tobundela Congo oyo Lumumba atikelaki biso po Congo démocratique batikelaki biso yango epa ba Rwandais te epa ya ba Ougandais te epa ya ba Français mpe te epa ya ba Américain mpe te mais epa Lumumba po Lumumba alobaka jamais Congo bakoyeba kokata yango ekokatana te ekotikala kaka ekokabwana te mpe papa na biso Kimbangu alobaka mundele akokomaka mutu mwindu mutu mwindu akokoma mundele elingi koloba teke poso oyo ya biso oyo ya mwindu oyo nde ekokoma mpa mundele te donc mundele esengeli aya nde mpa na biso aya kofukama aya kosala mosala awa ndenge nayebisaka bino ke ngai nakosalisa ba agence ya ba developeri na bamboka na bango nazobetisa bazobeta developeri baali koya awa na Congo démocratique wana maloba ya bakoko na biso
Fumu Kimbangu, Natata, Kimbangu, Natata, Nabiso, Lumumba. Voilà, Banamboka, Baibobé, Nakanga, Bokobé, Nakangaï, numéro Ezali plus 243. 81 219 13 48 plus 243 81 219 13 48 et Zali Abino Ndeko président Loba Tozali Peto Kozala Kaka Kafona intérêt à Mbokanabiso République démocratique du Congo Bande Kolanga avant de côté en détail y a ma solo Toyoba situation et les cas qui l'ont mis dans la ville à Goma. Na lingi na nuna lobela likambo moko. Na lobela tata moko. Tata o to bengi na kombo yamboso mkore mpwanga. Je pense que esika ozali mboso mkore mpwanga ozali kolandangai. Ba collaborateur na yo. Directeur de cabinet na yo. Mwana mboka Samuel Itanda. Esika bozali kwali kolandangai mwana mboka. Meni mwana mkwangu. Pwete na lingi kobeta ni solo makamunini oye zali kolekana na province ya kwamu oye sika oyo nga inde kuna bino ndenge na aliawa na bota maki pe na kola kiti na komi boye nem na kondimate tozali na balider ya makasi oba aliko kamba Kongo demokratik me bazo sala eloko moko te na province ya kwamu bazo sala libungu turu zero. Ngana kobete le bino maboko te ngana bete la maboko ba médiocrité na bete la maboko ba to ya solo solo o bazo sepelisa mitema ya peuple congolais bana mboka nazali koloba na mutoto bengi mboso kula pwaka o yazali président ya assemblée nationale dernièrement na beta ki tour na kendaki kotambola na professeur kwangu na l'équipe kwangu na komi na mboka oyo babengi bukangalonji na yebaki kokota na nzela wana na kitina ba mboka oyo ezana sekuna bakasisi oleki kasisi okei na kote ya bamadi ukakuna omati popoka baka ti kasongolunda na koma kipe na tembo na tali bandeko na nga nzela wana eza pasi makasi nzela basala te ya mabele. Na kuti mutuka ya munene oto benga kamani. Etondi na fufu na kati. Ezindi na kati ya mabele. Bazo kupusa ngo, bazo tindi kango, bazo kukangote. Nde ba yebi singa yi, ah, president Loba, mwana mboka. Mwana kuwangu. Biso depi to vanda ki awa. Tosali omwe, ba ini semeni. Po mutuka oto bimisa ngo na zeru to kukate. Mboso aza wapi mboso. Ola zoko mikumisa na kishasa, o nga imboso, aza wapi. Peto suki wanate, na yeba kiko kende susu na kenge na leki mwa mke, eza na nzela mwko ekoti eke ina kaemba, na koti bakota ba feshi kuna na mati, na keni ma na temu, na taliba nzela wana, libungu tulu zero. Siko yo mboso zo sala nini na kwamu. Nini yo zo sala. Awa na kishasa zoko mikumisa, nga imboso, na aliko travaye kitoko, na sambe na sonari. Na mboka na yo na kwangu osali nini. Na kenge osali nini. Awa na chaki mikro epa ya peple, oya azali na katia ya site ya popo kabaka. Pe na katia ya kasongolunda. Na tuni bango mituna. Balobi ya taliko yo wakutu kombu amboso te. Pwete mutu wana, pana biso awa, azo sale loko te, azo sale libungu tulu zero. Yango na yebi siyo. Soki olingike, bana ya kwangu babe tolo maboko. Ata un jour ozate, to banda kolobela yo, esengeli kokende. Oye bako kokisa o peple azo senga. Pona tan o tozali, yo ozali president ya Assemblée Nationale. Ozali na akser wakuta na namu kwa tomolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pona kotali saye, pasi o ezali na province ya kwangu. Nga ikutu president Loba, soki na kei na bakopoka baka wana, na baka songolunda, na zali na evite bazo mwona nga nzambe. Pwete bazo kotala ndenge na zolo bila province, balobi ya solo vrema, oza mwana pena ya province na biso. Oza na susi, soki nzambe lelo a tombo liyo, je pense ke okosala makambwa minene, memba nzela oyo okosala ngo. Oleki memba tata o bazo komikumisa neti bango, so tusa oleki bango.
Koma zoba kangani noko na bango. Yango pe na zolo bana mwana mboka Jonathan Wata. Yo pe ogama kanganga kawa. Oh, eh parti na ngai. Oh, boy, AGB. Oh, AGB ya bana kwangu. Ozo sala nini? Kanga nengo zo bengi sabato. Bayeba bineli yo, bineli yo mwa miziki wana. Pona yo zo mwana mweza kitoko. Na ebi si yo pepe la siliki pepe la zane se mwana binote. Peto sepeli na binote. Boza na bambi. Bozo sale le kote. Na professeur kwa mbuli mungu tulu. Awa le lo kura ya mwana ekoti na na na. Na vila kikwiti. Kura ya koti na kikwiti. Shiti ya nini ya kakobola. Esili kura ya mwana ezopla na kikwiti. Siko na kenge na legaki na kenge. Molili, molili. Na bandaku nyosu. Batu bazona le la babuji. Oru basinga eleki wana na kati ya vila kenge. Basinga ya kura ya inge le kiwana. Ni ya loko mboso zo sale loko te. Ni mungu tulu mboso. Zero. Siko ya koko matango ya ungai president loba na kubana kukita. Tina ba village. Soki ya mekiko ya kuna. Oya kupesa ba modiri na oya pambala pambala. Ale na kubana kukene kusensibilize population na nyoso wana. Foba. Soko ye foba yindi sa. Ba yindi sa. Ba yandu kwa. Soko kushase ba chase yo. Pour bien sûr, dans un apostat bateau, parce qu'on développe, parce qu'on développe beaucoup. Mon conjoint, beaucoup de gens qui développent mal ça dans la scène territoire. Faut bien sûr, dans ce temps, parler pays, on a la province d'Union. Ah, le mien, la question qui va école, où est ton ami, na province, ya Nord Kif, na territoire, la Massis. Pourquoi pas la question qui va, ba école, où est ton ami, na province, ya ngai moko. T'as la forme, bon, c'est l'acheter, hein. Ngonga yango, ah, peu, bon, comme il va coco. Soki mboso na professeur kwa mozo sale le côté na kobanda ko yelo awa chaque jour na kobanda ko beta yo na ba chaîne nyoso en ligne ba media en ligne na ko lobela ka yo kaka le premier au 30 awo mi komisa ma komisa ka je suis président de l'Assemblée nationale mais chez yo sale le côté ba ninga ba zoke ko tonga na bango ba zoke ne ko tonga la peuple na bango ba nzela ba école ba nyoso nyoso mais yo ni bungo tulu zero. Yango na pesi mbote na mwana mboka honorable Patizan Pamba. Oyo asimbi bana ya kokoka baka. Bamobondo balingi bakota boye mwana mboka telemi. Mbote siko zali honorable Patizan Pamba. Ya solo un patriote azalaka boye. Mwana kwangu nwani na kwangu dieto. Biso na kwangu esengeli to sima na toza la bomoko. Botika kolanda bato bazosala libungu tulute. Je pense que le message est qui. Bana mboka na koti siko na kati ya masolo. Wana ezalaki mwa conseil na pesi e pa ya mboso ko na kwanga. Oya zo sala le lungu, oya zo sala le kote zero. Na koti siko na kati ya mozindo ya masolo. Ya mboka na biso République démocratique du Congo. Oya zo kamba me pa ya mwa tombolo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Papa Mayele. Ya buanya, ya nyoso nyoso. Lobi iba na mboka, na bete la kibino ni solo awa. Makamwele kaki na vini ya goma. Na yebisa kibino verba 3h45, ba inya kongo, ba yaki. Kocha desorde kwa niko bete ya masasi, ndeba kanga kiba huu. Na bete la ni solo awa. Metangu tongo etanaki, bandi yoko nangai. Vili ya kome zalaki, e inda ki makasi. Okole kela wapi. Soa diza manifestasyo. Pacifique ya batoto bengi le wazalendo. Eske ya solo eza le wazalendo. Parce que mutu nyosa komi komi benga wazalendo. Defenseur ya mboka. Lomi pena tuna kibino mutuna. Eske ya solo... Bazo kwa kize le wazalendo. Eske ya sole za le wazalendo. Yango mwoni lero na zoi sabino. Bato batambo la kilobi na vili ya goma. Babanda kiko kosala de zode na bango. A parti ya 3h45. Batu wana bazali batu ya eglise. Oto bengi. Secte religieuse denome. La foi naturelle authentique.
messianique étrangère en République démocratique du Congo. Nanyazali Kokamba, église wana. Les années d'église, moko ya, ya boko kondenge, to bande komona, ne mwandantem. Poto mona ki, ba théâtre o mwandantem a bande ko tourne. Malgré mwandantem, a bande ko kundisa, régime kabili, oyo, ya ba dictateur. Oyo, ya étranger. A pesi mbote na mwana mboka. Mwana mboka, si ko zali mbote na yo ya ya. Ne mwandantem. Ne Congo, beto na beto, ba Congo, et sengeli to pesa ba lokumu na, ba ne Congo nyo se sika bozali. Ne tomoni ba tuwana lobi ba indi saki ba ne konangai, ba bandaki 3 heures. Est-ce que ba manifestation sa na ma 3 heures? Pourquoi ba bandaki ba manifestation na ba mouna 3 heures? Ba lobi o, tozo manifeste, pona koye ba ko chasse la Monusco, Nabatoa et assez. Or, la foi naturelle authentique oyo, messianique étrangère en République démocratique du Congo, par Ezali ya muto to bengi. Kolonango a bengami na kombo ya Bertrand Bisimwa. Bertrand Bisimwa bande kolangai e bele boko tunanga azali nani. Bertrand Bisimwa depuis azalaka na libumu ya mama na ye na zeli. Azalaki Rwandais de père et de mère. Maman na ye aboti ye libanda ya mokili. Abinise libanda. Azalaki toujours Rwandais. Akoliti akoma mukolo lelo aye ko créé soi-disant église oyo ya étranger na République démocratique du Congo. Azalaka toujours Rwandais de père et de mère de kwa Kagame. Tel niveau, un étranger a sali église net ya bokoko na Congo démocratique. Wana wap, na goma, na nor kifu. Nde tomoni batu wana bande kolanga. Bazala ki ebele. Nakati na bango, bana basi bazala kite. Soki o kontrole petetre, o komona 3 personnes ou 4 ba jeune fille. Ou ba mama bazala ki wana. Me ba oyo batika li bango nyoso. Mi bali na mi bali. Pi o zote la bango bolomi son de militaire. Place on a civil à Zate, sont des militaires. De Omoni Babandaki Kosta là-bas, ou Bamachi Nabango. Ba O Babandaki a parti à 3 heures. Basaki affrontement dans l'armée. Donc Job en a 3h45, 5h Tongwetana. Basaki affrontement dans Bamapinga Yamboka. De Omoni Nangambo Nabango. 8 personnes balalaki. 8 assaillants balalaki. De Nangambo Yaba FRDC Yaba. Baga des républicains, tout le monde qui moko à l'alaki, donc il y a des gens qui sont plusieurs blessés, Nangambu, Yabamapinga, Yambo, Kanabiso, les commandos bien formés. Voilà les étrangers, les gens qui sont dans le monde. Voilà les étrangers, les gens qui sont dans le n'importe quoi. Nde siko quoi, Nde Konanga, dans le professionnalisme. Il y a un commando qui est bien formé dans le bagarre. Mais au moins, tant que vous comprenez le bagarre, que Bazan a manduki. Au moins, il y a un kangi bango ebele. Il kangi combien? 158 assaillants. Bache bango maboko. Dès que vous avez un bazan maboko, il y a armé. Mais ba na mboka. Ba Congolais de père et de mère, partout où Aliko Landangai. Nalandi communiqué, il y a porte-parole, il y a gouvernement dans Nord Kivu. Guillaume Mujike Kaiko a sali déclaration. Et si quand on a dit qu'il y a l'éli Makas, il y a l'éli Natangisima Yabissou, Nanda Koumada n'a tout dit, président Loba, on a dit qu'il y a l'éli. Quand on a parlé, madame Yabé, président Loba, pour aller dire depuis la colère qui nous a fait qu'à beaucoup la gare n'a pas clairement debout partout battre on est comme président yamope il a dit de nous allez madame elle dit aujourd'hui elle a pas d'année d'année si elle était macam na moni et salinga il passe pas macam na yo qui est pas ya moi n'emboka porte parole ya armée
Guillaume Kaiko. Et ça n'a pas ma casse. Nakati ya communication ya armée ya porte-parole. Alobi nini. Alobi bato otokangi bango nyoso yo bazali otokangi 158 personnes asaya. Bango bazali mokondi na bango abengami na Kongo ya Betra de 6 mois c'est Rwandais. Nde a créé église moko boye pendant l'époque de Kabili. Nde église wana et bien, ami, na Kongo, il y a la foi naturelle, authentique, messianique, étrangère en République démocratique du Congo. Nde omoni tokangi bango. Pourquoi tokangi bango? Bazali ko bango batindi bango et pas ba M23. Baza na plan ya ba M0. Bango nde basali manifestation pour te attaquer ville ya Goma. Na kati na bango bato ya manduki baza na manduki. Na kati na bango ba M0 pe bazali. Pour ça, les alliés, bango va tirer les ordres, dans ça les ordres, wana allez, armée rwandaise, bakangi aéroport ya Goma, bakangi radio provinciale ya Goma. Comme ça va ça la déclaration, va dire ah toujours Goma. Bah ça la balikanisation. Bande potango na yo ki déclaration wana na leli, c'est quand on zala ki. Na leli na lobi keli mutema mabe biso ba congolais tozali na yango tozo te kamboka na biso pe natali parmi ba jeune wana il y a des congolais na kati ba congolais pele ba ndeko na otali pele bilongi bolobi ke ya solo ba o bazaba na mboka a ezama wa fatia sana musala makasi fatia sana musala makasi akote ya nani akote ya vraiment ako bandela wapi. Yango biso baba bande kona bino tozali koya ndeko na bino lo bana zoya chaque jour na télévision na yaka koteya kabino bobongwa na tobongwa na bandeko nazo ko accompagner mokonzi ya mboka fona toteya ka chaque jour tobongwa na mais avant na ko commenter nazo tiela bino bilili vidéo ezali botala bokolanda déclaration ya mwana mboka pour te parole ya armée. Moi, je suis Guillaume Kaiko. Et, si tu as l'image, il y a un assaillant qui a été gagné. Si tu as un seul son de militaire, voilà la vidéo. On a pas de mouti dans le monde. On a pas de mouti. Où la neige pend à midi, où je me perds à mon mari. On a pas de mouti. On a pas de mouti. On a pas On a ça, on a kusema kwamba tungali tunaendelea na kazi na kazi ambayo tulifanya msi ile ambayo tunaweza rasule raia wa kote tunasema kwamba wanaweza watakuwa kimya kwani wote tayari wizi ni wao wanaweza kuwa ujumbe kwa raia ni kusema kwamba unajua kwamba tuna tatizo tayari ya jeshi la Rwanda ambayo imevamia nchi yetu na M23 ndio ambao. Voilà, banamboka, ba congolais de père et de mère. Naye bisakabino conscience yaya. Ba toi bomoni wana bazoya ko sale l'église na mboka na biso. Yango na zolo banamu kwa tombolo. Ministre de l'intérieur ozawa. Foko kanga l'église e belé na mboko yelo kwa. Bazoya na biso l'église ba Rwanda ba yena banzela l'église. Kala mingi tela bet la kibino di solo. Pasteur moko achaki ba église kuna na Nord Kivu. Na kata l'église naye achaki on a plateau de Minembwe. Njoka ayaki ko espionner batu
pour éliminer ba tout qui n'a pas ou trop bas dans le Congo. A éliminer, elle va gagner à qui n'a zone à droite. Le lotto moni betra bisimo un Rwandais et Azalakana église na Congo, paix église en Babé, il y a un étranger en République démocratique du Congo. C'est quoi ça? Je pense que mon moni bango, n'est-ce pas que tu es bango ma boko. Menga na bosenga boui. Nazo senga na armée. Na sengi na moukwa tombolo. Fati yo kanga bien. Pouvoir ni yo se zakaye makila. Fo, makile sopana. Koye le biso teke neti sango moko boye neti pasteur. Na makilo pasteur. Jamais un président de la République azala pasteur. Makila fo sopana mape. Ndenge batani batu wana bango sa 58 wana. Fo tse bango na avion. Bon, mais il y a un petit peu de temps dans l'océan Atlantique. Bon, ce qui est un peu de temps. David, il peut être un peu de temps. Il ne peut pas être un peu de temps. Moïse, il peut être un peu de temps. Pourtant, Moïse, il peut être un peu de temps. Il peut traverser le monde. Il peut être un peu de temps. Il peut être un peu de temps. Je pense que Fatih, il y a des messages et des qui. Na kati ya Bible bato ebele ba auto yebi penza ke ba sala nzambe ba sopaka makila yo petika ba jeko za lake moi je suis démocrate o moi je suis boyboy makila fo sopana pote babanga yo bato sa biso ba kongole ale ba tunyo so wana fo ko lapide bango kwa bo ke bwa ba ona ibali e mona sepeli na ancien président ya Centrafrique oyo abenga mingi na kombo ya bokasa soki bokasa soki nani wana oyo bande okende ko sopa bakoka na mai azaki na raison eh bon matavio matavio ale ake sopa bino ko na po bazai importante ndenge moko pe memba mo bondo tozo mona baza be importante bakulu na baza importante bango nyoso bazo tia insécurité na boka même ba ministre ba les officiers o bazo collaborer na ba étranger soki bokangi bango botche bango na avion na hélicoptère na ndenge ya Yakobatam, allez, bon, qu'est-ce que vous sortez par mon Océan Atlantique? Comme ça, c'est une façon de voir pour sortir en boca, hein, pour boquer comme un péto. Bah, mais dis-moi que le ballon va le voir. Regardez, il s'est rendu. Quoi, tiens, dans la boule, vous avez le ballon de la cabango. Kabila n'a pas pouvoir, il y a tout le monde qui s'en est payé. Maintenant, c'est un bateau. Ton zika, ton koufa. Pelobi awa na zola dawa ba mbondo ba yandu kisusu awa na komina malu na mongata ha awa na mongata ba cheba barrière pour te peuple congolais ale kate ba cheba barrière na village o ya mwana mputu ba cheba barrière na village o ya mongata ba kalemi tukao ezole kawana bazo kitsa batu. Je ne sais pas si tu es un peu le ministre de l'Intérieur, tu es là. Dans la commune de Malouk. Ah, pour que tu aies un peu la main noire, la main noire. Pourquoi pas le bon pour que tu aies un peu de temps? Bah, toi, tu es un peu de Malouk. Si tu es un peu de temps, tu es un peu de temps. Il y a un peu de temps. Fosa sunde azwa boro yo muningane na gabo azu ye de fosa boro wanazo kisambete bana mboka alobi na landi ali bongo aleli ya aleli na lobi na landi aleli bache mikro batuni ali bongo tomoni au na ndaku na yo bache na residence surveillée pona nini. Alors, il y a un gars Ali Bongo, un gars président, ya Gabon. Nata Otoza, on a zoé ma cambozo le kate. Okoyeba. Nazoé ma cambozo le kate, ya. Moi, n'a n'a mobile, ma kangiye. N'a y moko na moi si n'a katoza, kofre ba kangiye, soye pa, et pa ba tu moko boui. Ah, et pa ba gabonne, et pa ba tu moko boui, pa ba gabonne. Pendenge zawana nazo senga na ba partenaire ya Gabon nyoso bina nyoso bo chama kelele pote bato ba zo senga bo kontina ngai ndoki bo konjango ya tata na yo ya makoko na yo ya famille na bino
que tango makanga ya famille na bino me bana mboka eloko oyo esalinga yi bien te na ali bongo na omar na na omar bongo papa na ye bango mi bale wana bakambi gabo 56 ans kaka bantu moko tala kindoki 56 ans depuis l'indépendance style lo kaka bango ne bazala kawana bongo fota la lobi bagabone ndenge basepeli basote si ko bine ba président oyo ba dictateur nga nazoko yebisa nazoko tuna bine mutuna pourquoi tant bazoboko le bine pouvoir peuple azo sepela azo ko sepela azo sepela makasi c'est que vous avez mabé yango nazolo bana sasungweso yeba ke makambo oyo esalami na pembeni ya porte ndako na yo yonde otikali fozo ama solo ozo abisikoyo likambo hein oto bien la likambo ya bora mbala suka voilà les terres ozo bora mbala suka po susu buka sasu yaya risi risi ya emisa ki France yo France yo France ngai na kosala ge na yote me ngai na keka na Afrique nga na ke na Afrique yango nazoloba na tous les présidents oyo bozolinga bozo toujours bozo koza ba partenaire ya ba américain ya ba français etali bino ko ngai nazolobola mutu te bino nyonso tous les 54 présidents ya ba pays africains nazolobola mutu te à part ya logo Burkina Faso na Mali na Niger bamboko eke déjà bino bato botikali nalobola bino te onga kingandi bino tu boza na kati soko zo tepa makolo etali yo po biso peuple tozobeta kaka maboko na mutu nyonso oyo ake epar isi je pense que message est de qui bozwage po tolingi afrique etongama tolingi mamboka na biso etongama tolingi te biso peuple tolelaka lelaka voilà bana mboka nakoti na masolo ya monsieur Chole azali pasteur ya église catholique pe azali porte parole ya Senko alobaki lobi Chole alobi boye ngai Chole tosengi na la seni article biso tanto sala auditi seni alingi te ngai Chole tosengi na la seni tokende na dialogue belection esala masima seni kadima alingi te me biso la seni biso la senko toza clair tolobi soki belection esalami le 20 décembre 2023 après les élections il y aura chaos total na mboka ekozala paralysé. Donc mboka asali comparaison le mboka ekokoka ekosala mandenge moko na makambo ezotala esama na bagabo na mboka wana mususu wana sorcier ndoki muta mutema mabe iyo sio na yozo kanzake awa na biso na mboka na biso coup d'état militaire ekosala me ekosala mate Fachi oyo abongisi armée alongoli longoli ba mboma mabe azuba na mboka toke formation tozongi volonté wana nyonso wana pote to défendre mboka na biso après ata buzoba moto pakola mo na nzoto toya kosala susu moko ntombolo coup d'état ah le coup d'état yaya wana bozo rêver ya pamba soki tangu bato na bino ba rwandais bazalaki ose ya armée batonda bayave bango nyonso wana bambala musese peut-être ça va mais lelo oyo tozwa mwana mboka Christian Tshiwewe azokamba armée côté au fait moni garde républicain numéro 1 garde républicain congolais de père et de mère tomoni ba nouveau recrut le commando bien formé ba formé bango na régime ya mouko ntombolo ya bozo rêve ya papa fati d'ailleurs azo briguer le troisième mandat ba o wana bazoza bango pouvoir po bazo briguer ba mandat na makasi fati asilisi mandat na ye ba élection oyo tozokende eza deuxième mandat na ye tookota bato ya motema mabe ba faux sango ba faux pasteur zela nayebisa bino
ngai président loba congolais de père et de mère naïe bino bien bozo bangani boye bi que soki Fati assassi ba élection na délai constitutionnel, c'est-à-dire Fati a koti na histoire ya monde. Donc c'est Fati a posé la première président oyo a organisé les élections dans les délais constitutionnels en République démocratique du Congo. Maintenant, dans ces temps-là, il y a des gens qui ont fait organiser une élection dans le délai constitutionnel. Donc, c'est Fati qui a respecté maintenant le délai constitutionnel. Alors, dans le temps, il y a des gens classe politique qui est tombée. Maintenant, comme Fati a sali sur l'élection dans le délai constitutionnel, ça va nous permettre, pour la classe politique, il y a Sika. Il y a un gros besoin de la Bolivie, mais on va me dire que les gens sont au niveau, tout semble. Ceux qui classe politique, il y a un cannabis, on va chier le tout. Il y a un souba, il y a Sika. Il y a Sika, on a les années, il y a un SCC, pardon, il y a église qui est église, il y a Dodo Kamba, il y a église, il y a Liloba, il y a prophète Côte de Paul Dominique. Et Zali, Aseka, il y a papa Nabiso, les prophètes, évêque, pasteur, à solo, solo, Mukuna. Ah, il y a un bon désigo Zali. Commission, les Azoye, Bake, Fati, Akoya, Kosa, la nouvelle classe politique. Nous, Ozomona, Abani, comme il y a un prétexte, il y a un coup d'état. Et Ndoki, sorcier, Mouté, Mama, Ben, Ndoki. Vous voyez, bah. Osambo, il y a. Biso peuple, to baye mou kwanto mou lete, azawana, azawana. Bino wa tu votaka yede, biso wa tu votaka yede. Yo shole, yo votaka yo. Yo ambongo na, yo ambongo na shole, bo votaka. Bandoki. Voilà ba namboka realite. Yango na ebisa kabino, eglise wana. Ba fideli nyo soboza kuna. Bobima, kuna eloko wa madugue ze suste, bobima. Bon, tu as dit que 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 tu as dit. Maintenant, c'est pas une réponse. Oh, moi, je suis le pasteur Dodo Kamba. Oh, il y a Chole. Dodo Kamba Azali, représentant de l'église, il y a réveillé Nyoso. Dodo Kamba va tenir Dodo Kamba. Ah, Watomoni Chole a lobby qu'après les élections de 2023, il y aura chaos dans le cas. Donc, quand ça veut dire que ma campagne est en Gabon, tout ça, et que ça m'a fait un peu. Yo, le bini. Papa Nabiso, le vrai pasteur de Dokamba, on a perçu un bon de Sikazali. A le bini, oh. Et d'ailleurs, écoute, ma campagne est sur le bini, Zamba Limbisaye. Yo, un vrai pasteur, hein. A le bini, Zamba Limbisaye. Maintenant, il y a un peu de regretter. N'est-ce que sur le Zamba Limbisaye, il y a un peu de regretter. Pourquoi c'est que les gens ne sont pas là? Ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là. Après les élections, ils ne sont pas là. Ils ne sont pas là. Le 26 septembre, ils sont dans le stade, papa Raphaël. Togo bengi sabajeni nyoso ya République Bagoya. Togo sa la pelle na bajeni nyoso ya République démocratique du Congo partout. Bagoya wana. Togo banda kotel sabango et sengeli ndengeli et sengeli ba se comporter. A pendant ma ponami et avant ma ponami pendant pe après ma ponami. Donc c'est-à-dire mutu mokote ame mama na buzoba ya ba ya appelé. Il y a Bandoki, il y a peuple congolais. Donc, moi, je vais vous dire que je suis le 26 septembre. Je suis en train de me faire. Pour te battre, je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Fati a zawana pour l'émergence. Fati a zawana pour la tonga.
Tena la kisaka bino lobi ba ikole. Be ikole bele. E tongami. E bele ya ya, ba sante d'hôpito. Ya ba sante de sante. E bele ya bandeko. E bele makasi. E ya ngope na hotel se bino. Mama yemo. Hôpital ya mama yemo. Lobi na lobi la kia ngome na la kisaka bino bindidite. Hôpital ya mama yemo bandeko langa. Ba Congolais de père et de mère. Na le cas qui wana lobby. Nathalie na lobby. Non, nga na okesu nda kute. Fana la lao. Po se di jamais vi. Na époque ya mouto a bade o kamabiso pendant 18 ans. Ya sorcier. So ki na ke la mama yemo. E da ye na memaka mama na nga kuna azo te edema. Ba pouku bazo yako mate na ye na mbetu. Ba pouku a minene. Mais les gens qui ont fait, ils ont fait des choses qui sont propres. Il y a un lobby qui a fait des photos pour que les gens ne soient pas tombés. Voilà! Il y a un fachi, un béton, un aigle, un aigle, un aigle. Oh, président, je vais vous dire que vous avez fait des choses. Vous avez fait des choses. Vous avez fait des choses. Vous avez Et si on voyait la rose à la moine à Boba, oh, azo salam, mi salam qui toque. Fatia l'équité Ayoka. Oh, place, boye bebaki. Oh, place, boye à madame Mouté. Fatia l'équité Ayoka. Oh, côté, boye batoua, so kouf. Oh, donc, aza madame Mouté, azali komi tout mi salam motem. Voilà un patriote. Voilà papa yaya. Oh, papa, le seigneur de tomate, la yewana. Tala lobi na zona na Ituri kuna bandoki ba sinite bandoki na bete mbele solo aba ko de ko ndenge ba so ko ma peuple congolais lobi ba kelo kota bibembe mibale e pola ki kuna na zambe salinga pasi makasi wana wapi na Ituri tozali na territoire ya Mambasa na village Otobengi Masingiko. Et tous les gens qui ont été en groupement, ils ont été en Kwanza. Ils ont été en Kwanza. Peuple congolais et Polaki. Ils ont été en Kwanza. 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 Ils ont été sous forme ya Kwanza. Ils ont été en Kwanza. Ils ont été en Kwanza. Ils ont été en Kwanza. Il y a un bon ami qui a été congolais partout où il y a un bon ami. Est-ce que les photos de Mélé, tout le monde a besoin de moi? Pour l'intérêt, il y a un souci, il y a un étranger, il y a un impérialiste, il y a un Rwandais, il y a un Ougandais, il y a un Nyonso, Nyonso. Je pense que non, jamais, jamais, jamais. Jamais. Donc jamais, jamais, jamais. Il y a un bon ami qui a été congolais. Tant que nous avons donné à la Yaka Libosso, nous avons dit que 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 nous avons dit que